Ata mati lola, ata keli felo. Biso soti tolobi tena biso rozalate. Na sepe na ba nego nyonso basu likanisi. Ba zongi penza sima. Ba onyonso zaki mupati ya tata mupati. Ba ye penza na mupati na epo na kusanga. Na kusale logo koko po ete toke de koso. Na bandi ngonga ngo resi e koki. Dozo nga lisu susi mate. Logo kapila ako loba. Etika logo la kukote. Kapila zali susi logo. Tazara ki kukotika. Na kukoko atika li kosa ya kini makati. Basana bandimine o batikali o bazola ndele bazaku tata bakoki ata 150 te bandimi o batikali o bako kumba mela ye na minute biso to bato kinga kati te to ne pandanga na kinga kati te so kotani ba jeune ebele bagenda kola na kinga kati te ba jeune ebele bazo tale la tata mokana mais so dia zo sala na ba o ya sali coalition po ete Congo ngo za la diboso coalition c'est le compo la population est ce que coalition tata iko na sali coalition pour nos population ko chaina sima bazu na to FCC ba miyi ba poma bazuka bango wana ba yiba ba poma bazu bango moko ka na ba biloko ba salaka ba constitution na bango pona ko batela kindo kina bango ki moyibi na bango ki motema mabela bango po ete ba simba bango te mais le lo état de droit ngoye donc so ka batu ba poma ka batu kala wana bazu bango lokola za député ya boma ki batu to che kuna to simba ete. Après les loyaux, après la Elbison, les Kadisia, accord. Accord, ceux qui m'ont aidé à signer Kuna, Wana et Talaki, Wana Zagi, personne qui sait qu'il y a une minute au Talé, l'année Congo. Congo, mais Congo, Toki, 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 la constitution, Toki, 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 Bana lemba ba sepela ki makasi école mokengeli e koma ki ko lokola o se e bolingi sa va mi réseau ko yaka yango moko na mopepe kasi na ngonga muke ba tongi ko lokola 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 mopepe e tamboli lokola na mopepe école e salami na ngonga muke tata école lo biete bana nyoso e prime ba fute mine falte kasi to la ni sa mabato ba ndeko na biso FCC ba zo sala leso salani ne ko wili ba konga o len aluka lo lenye nini ya kosunga ba imoka ya lo bi lokola pouvoir est un FCC, Tikana Bébisa, Tikana Saboté, Tikana Nyata pouvoir. Azui gratuité, a commis pour vous. Mais on a évité de gros salanaye, à zapen, de koya cash, to éviter nyonso yazomona, ozo le kapuna, nenye nini yako yiko lo balango tene baita noike, ezo ke nenye nini bako yiko salani. To éviter mon tout la bébiso que nous tout naye eske. Yé pas on se pena le makamonde ko wili bako nga zo sala. Bon bate ba la kisibaso le lana kongo ya, de koya wili bako nga, balobi ete, akoti si moutou moutou na kati. Tala moutou akoti si moutou moutou na kati ya kratite e zali nani moutou ya FCC. Boye bisanga moutou a bongo. Lelo autorite moral na bango. Azo a penda nchoto makasi pe monoro makasi ya konganga ya kobenga ete diseke diso ba respecte bako rote eske. Mboka ngo eza raya moutou moko. Bakoro ngo ezaki pa bomba biso to basala na biso nini le peuple d'abord alingaka fanda wapi na kata bakoro na est ce qu'azo bosa na mokumba oyo sege de zana ngo ya le peuple d'abord o papa tikaki papa lobaki Felix papa lobaki le peuple d'abord ezaka raya na mutu nanga koleka moni le peuple d'abord ba otambo na makolondela changu so de muto moesi les ate ministre de finance akangimo abeteli kaka akor makoko tanga koleka akei atambola zomola bana na ye ya mboka basimi ba bidon basoke koluka mai nini mai ezobi mata beteli ka ba kor maboko akei na gratuita moni bana mike bazo tambola po ete bazo tanga te ngonga etikali muke me mate ya eza molai moyen ya kotanga eza te pamba te misolo eza te bafuti balakisite amoni bana wana bazo marche ti epai ya mokambi wakambaka makambo etali mpenza enseignement bana wana batiki bakelasi na bango batamboli ti kuna mpona koluka lolenge nini bakoki kobanda kopesa bango mateya ye pa moni kaka bana wana nde bazotambola wana abeteli kaka akor maboko ndeko kabila nga na bandi eza ngonga oyo yo koite kotala kosala cop na yo kosala mboko no ebele sala bakompani no ebele engage mpe bana congo engage bango na bamisala pesa bango misala oyo yo ozangaki kopesa bango panda 18 ans tika nanu tusekeli na makambu na yo tika ye nanu pembeni asala nao biloko azosala wana topesi bino 2 ans ou 3 ans mobimba na bakor wana bosali wana ozomona teke yo moko ezosimba kaka te donc basangisaki longo na molili na mwinda basangisi cash na FCC basangisi yango ezosimba ke lumière ezoleka kaka mwinda pole ezoleka kaka sikoyo na ngonga oyo tokomi sikoyo ya koyeba nini tokoki kosala banani nde bakoki kosala
Colandis, ma peine à voler la bande de poisson, bang à Balobi, Kaka Batro, Babumi Kapi, Toba Bumimoka, Bangoana, Mine Baké, Susola, la Tiseke. Mais Tiseke, il y a un problème là, tout est un problème, il y a un système,
Na maman Charlotte Nenga, na pesi yo penza matondo mingi, tokutani mbala sima.